On a rappelé na bande côté ciment tout en qui na loyembo ya David pour somme 1 de 1 à 6 de tous les cas qui na mibeko na Exode 20 et à 17 et tant elle a mis ça tout en tangi na mokanda ya ba Romains 13 verset 11 à 13. Petit temps, on a tiré notre commande au Isika, mon commandant autant. Tout temps, il en commande à Tata, moi à Tata Limosanto. Romains 13, 11 à 13. Mon tour dans mon candélobi, vigilance chrétienne. Cela importe d'autant que, puisque vous savez à quel temps nous sommes, c'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Car le salut est plus près de nous que lorsque nous avons crié. La nuit est avancée, les jours approchent. Dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Marchons honnêtement comme en plein jour, loin d'orgies et de l'ivronnerie, de la luxure et de la débauche, des querelles et des jalousies. Non, comme on a tata, moi on a tata l'immocente. Tout semble. Mon azola kwange seye moana, tata mwanda velela, tata simoni ki manki angane. Nzami mokati ki abandu, papa, lokola ki fweni, pasivo watu longila. Ouiza kwa kwa vuvila mon mounu fofala ki ampamba. Papa, exerce ki okene ki exerce mon ki ampasi. Longi la bana bako bene bidimbo bia mpila mpila. Edi na wiza kwa kongenye nzambi, mvwata, njantukule nsukulu, onangese, mwana, tata mwanda vela, tata simone kimaonki angani. Amen. Na komo na tata mwana tata li mosanto, lelo zali mokolo mayengane ki tolobeli, totangi kati na nzembo na bayuda, pusom 1. Mais les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été papa Simo qui m'a en Kiangani, aye na bomoto, nanda kunaye, abane yaka. Mais tu es pas mbate, tu es ni tuzali, banana bilaka. Ya on a nettoyé. Mais dans mon chromalelo, matin, ma biso, thème n'a pas été nini, et zali, tango ya bolimbisi. Mboka yasika pe mokili yasika. Yangwana toko kende tout au long ya cheminement ya matia ya nabiso. Tango ya bolimbisi, le temps de pardon. Kotonga mboka yasika, toko tonga elu selemi pe, toliko kende mboka yasika. Molimo koza kasungi songi totali tata asambeli, alobi mokili yasika, mboka yasika. Totangi kati na nzembo na bayuda, pusom 1. Na pusom 1 wana totangi, sukbotali na motu na omba binini, des hommes, des voix, des destins. Na mokana na mos 3-3, balobi, batomi bale, baki kotambo la nzela, mokote sukba ekanite. Don biso toye na mokolo malelo, oya moyenga,
pambate toyebi nzela otali kolanda toye pambate toyebi nzela yango nzela toyebi yango toyei epa ya tata na biso pambate biso totambusa mikati na tata nzambe kole yesu na tata molimo santo mena eleko oyo ye moko tata molimo santo nde azali kotambusa biso yango na kati na pusom 1 babebi nini biso batutoye na moko malelo tobengami bandimi pambate si tondimela ye toyebi ye c'est-à-dire balobi mutu andimeli biso twali bayenge beni ba juste ya tata nzambe toyi kozale sika moko tena bayeba tioli tozale sika moko tena bayini ya wana topesameli rendez-vous lele toye toye pambate pambate toyebi tata otwali kosalela toyebi nzela otwali kolandela yango toye batata na bamama toye mpona toyoka tosalela pambate biso tozali bana ya mapamboli biso tozali baponami toyebi pambate baoyo bayebi nzela oyo te bakeba nzela mosusu kati na pusom 1 babi nini biso lokola toyebi ye tozali kobimisa mbuma ya kitoko na saison na yango me baoyo bayebi ete batioli bayini bango place na bango nde ezali kati na lifelo me biso lokola toyebi ye tosalele ya solo na solo pamba te soki tosaleli na solo te nde kozala na biso nde pasi donc ndenge nalobi na ebandeli papa simo kimango na bomoto te nde ayaki kozwa moko moko kati na oyo esika akovandaka me nakondima tondimela tata nzambe biso moko devoir tolamuki tobi toselingwa fo toya na mokolo malelo pamba te toyebi nzambe ozali kosalela yango wana na pusom e babi nini tozalaka esika moko te na batioli na bayinite biso lokola toyebi ye yango toyei lelo baoyo bayebaki ye te na ntango oyo bazali na bisika ndenge toyebeli pamba te bazali bamoni keno bayebi na bango nzaka nzambe te bazali na bapiknike bazali na baterrain me biso lokola toyebi yango nini batata na mama toye na mokolo malelo loko toye malako maye o toyoka na mokolo malelo fo tomettre en application na maye toyoki toyele mokolo malelo rappel kaka batata na mama tovandi kimia tozali kolanda ya solo malamu me monani ya solo kimia na biso ezali kimia lokuta pamba te soki balandeli biso epai tokozalaka na bandako na biso na mabota na biso tosaleli oyoyo bandeko mosusu bazali kosalela des voix des maîtres des destinées or biso tokoki kozala na banzela mibale te fo tozala na nzela moko nzela oyo tolandi nzela nde ya tata simoni kimbangu kiangani yango ezali nde nzela ya lobiko tokoki kosangana na batioli te tokoki kosangana na bayini te na yango toparashite kati na mibeko mibeko totangi yango na exode mama na likambo nde yango wana lelo jour pour jour papa simo kimbango kiangani akokisi 21 ans depuis azwi lingomba papa diangenda na le 2 janvier 92 a rappelé biso ekangelo mibeko bolingo misala batata na mama pasi na biso bakimbangisi eza kati na mibeko mpona ozala kimbangiste ifo kotosa mibeko kimbangiste nde différence esalami na mangoma mosusu kati na mibeko mpasi nde yango nde esi ezingi biso yango na lelo tokolobela mobeko oyoyo ya bolingo batata na bamama emonani tozangi nde bolingo bato ba ah ndenge nini papa solo abi tozangi bolingo ya solo emonani pamba te tosaleli bolingo ya liso ya se ya likasa yango nde kokute biso très cher batata na bamama
yango lelo tango epesameli biso kati na mibeko tolobela bolingo bolingo ya solo bolingo pamba te babi bolingo ekosalelaka mojala na nango mabete na bongo nde bolingo ekokisi mibeko batata na mamama mama na likambo ezali bolingo pamba te bolingo nde ekozipaka mabe nyonso bolingo ekosalelaka mojala na nango mabete mais nena lobi ya solo biso bakimbangisi tozali ba hypocrite bolingo na biso ezali ya liso asali kasa tout ça l'effort batata na mama na mokolo malelo pamba te tokomi na tango oyo papa simo kimaokianga nazali koloba tozali na tango ya pardon donc moto aza kati na bolingo akolimbisa mojala na ye mais moni kati na biso tobani na bafoyer na biso na bafamile na biso pa touti basusu tokosololaka te tokopesanaka mbote te azalaka kaka bongo totikala kaka bongo bolingo nde ezangi biso batata na mama atikala kaka bongo azala kaka bongo tala baterre na biso bapasi nga na esi tobebana na biso bango babebana batata na mama lelo ezali mokolo fo tolamuka tolamuka ya solo bolingo nde mama na likambo tozangi bolingo bakimbangisi na mosika bakobangaka biso lokola lekoka azalaka na crete ya rouge metan bakopusanaka kati na biso bamonaka eloko mosusu ke tozangi bolingo yango ya solo batata na mama tango epesameli biso yango tomoni tata molimo santo lelo na mboka Brazzaville ebandeli ya makambo mpo na kolakisa biso ete ifo tolamuka totya bolingo na mabenga na biso ya solo bolingo oyo tokolakisaka kati na matanga mpe na bamariage yango wana nde bolingo ya solo vraiment fo tomaterialize pamba te ya solo kati na bamariage emonani ya solo bolingo ekozalaka kati na matanga bolingo wana ekozalaka me bolingo wana so toke nango na tokoti na vie communautaire nini tozalaka nde ezali te ne bolingo oyo toza nango kati na bamariage na biso oyo tozalango kati na matanga tosalela yango vraiment kati na babi komi na biso pamba te soki tosaleli bongo te kozala na biso pasi pamba te na mariage tika kaka nakende soki nake te bakoloba na matanga bon fo nakende kaka do yango wana pasi na biso donc naye kaka mpona kaka soki nake te bakoloba batata na mama nyongo de wana bolingo nde ezangi biso donc tomettre bolingo vraiment dans le sens propre na yango pasi ya moninga olati yango ndenge okolingelaka nzoto na yo linga mpe moninga na yo moto aza na bolingo akotongaka moninga na ye te moto aza na bolingo soki ayokeli ndeko na ye lisolobe likambo akolukaka mona ye mpo asilisa yango mais biso couche ya makambo komi ebele oyoki na obombi mondimi aza moto oyoyo akobombaka te moto aza na bolingo soki ayoki likambo akoselingwa mbala moko ake koluka moninga na epamba te mpo basilisa likambo wana batata na mama totali bayeba sambeli lelo nani ayebaki akosambela meme ngai ndeko na bino lelo nazwi matei eske nayelalelekiyango ndote te nakoteya donc toyebeke toli bapaya donc bolingo nde ezali socle bolingo ezali nyonso nde ekangi pamba te bini bolingo yango nde ekokisi mibeko donc batata na mama bolingo na biso fo emonana vraiment emonanaka vraiment na evandeli na biso na mabota na biso kati na bakorale na biso pamba te bolingo nde ekozipaka mabe bolingo ekolimbisaka mais biso tokolimbisaka te donc esika tovandi tata na mama moko moko amitu na question nga naza na probleme na nani oyo nalimbisa te pamba te oyo toyali tona na ntango bolimbisi tozali komona mabota na mabota ezali komata na elusalemi mpo na kosenga bapardon wana eza bapardon général mbo bapardon individuel nga na papa x tokosololaka te nga na mama x tokosololaka te totali ndenge toyembi awa kobanda na koreki tina faki à l'unisson
nabande ko na faki soki moko a sauté note ko yebana na ba chorale pareillement soki muta yembi biente note bimi e ko be yebaka donc biso ya solo esengeli tozala na bolingo bolingo ya solo ya bolingo ya solo bolingo ya liso na sena likasate pambatene to lobeni ni bolingo e ko salelaka mozala ni na yemabete na bonde bolingo e ko kisi mibeko papa dengenda yobinini mibeko bolingo misala papa simone ki manki ngani 21 ans aye alobi na ye kaka kokokisa oyo batata batikaki kolo yesu atosaki tata nzambe papa simo kimbango atosaki kolo yesu ba papa bamvwala banzambe misatu batosi papa simo kimbango papa simo kimbango kyangani nzambe molimo santo ya biazo tosa batata naye bamba nini tozala na bolingo mibeko mama na likambo pona tokota na bokonza likolo fo mibeko soki tolebi totanga kaka epai totangi balobi kosala ekobote koyibate nini nini teme mobeko oye leki na nyonso ezali kolinga mojalani na yo aime ton prochain comme toi-même kolinga motolo lokola yo moko ya solo batata na mama ezali pasi me pasi te na bonzambe kolinga ndeko na yo lokola yo moko soki tolingani ya solo ndenge nzambe azali kotinda biso tokomona mai mingi ekozala na biso vraiment sous la roulette donc topesameli ntango batata na mamama pamba tozana ntango ya bolimbisi ntango ya réparation moko moko kobanda mokolo malelo ntango tokozonga soki okozalaka na nkokoso na ndeko banda lelo loba ngai kokoso na fo esila mona ndeko wana silisa yango batata na mama pamba te soki tosilisan te ekozala na biso pasi tomoni toyaka kokota yelusalemi facilement tola na maloba papa na Brazzaville yelusalemi akala bazalaki na kilongo biso pe yelusalemi asika nkamba toza na kilongo na ntango na kala soki okoti na kilongo na bango fo bakanga osinga soki owumeli baningisi yo soki bamoni owumeli baningisi yo tomonaki papa alobelaki biso na ntina na zakari awumelaki baningisi ya ningani lokola mwanze alobaki na yeke nini mwasi na yo akobota ye abime na mibu nga nazali na ngwana mwasi na nga tokobota ndenge nini papa zakari ntango abimaki munoko ekangamaki ye biso tozo se permettre na biso tokei yelusalemi tofuti batike na biso 8000 kilometre tokepe yelusalemi tosukoli na biso tokoti mpe kilongo ozongi na yo me papa alobi mikolo ekoya batata na mama ezala biso pasi mpo na kokota nkamba wana mpo kilongo me lelo mawa na ye mawa na ye nakozanga bolingo na biso me tozokota kilongo donc batata na mama tosala keba tosala keba yango na nini bolingo donc banda lelo kobanda na ngai moko soki nakozalaka na nkokoso na ndeko na libota na ngai nasilisa yango totikala kaka bongo te eloko na fo tochange batata na bamama il faut tochange soki tochange te ekozala na biso pasi na mokolo yango bolingo bolingo maître mo na biso ya mokolo malelo ntango ya bolimbisi lelo ntango tokozonga dans la semaine toyebi bayo tokozala nango nkokoso tosilisa batata na mamama pamba te baye tozalaki na bango lelo na ba 10h basusi batiki biso bakomeli eboni boni grâce o biso epesemeli biso donc batata na mama tosakana nango te tometre yango profit bolingo mama na likambo na bolingo yango na kolo yesu ayaki na bolingo yango oyo tozwi lingomba oyo toleki na mayi totangi na mokanda
moi romain les alika racontinte balabi toye batoz komina tango nini tango ya kolamuka na pongi butwe umeli molai tolamuka papa lobi etikali kaka moke pa tata nzambe un jour égal à 1000 ans 1000 égal à un jour donc kolala kolamuka ezali aptite donc to selingo batata na mama yanto minini mboka ya sika mokili ya sika to pesa melita to tonga elu selemi me to tongelo na model nini boni boni to tongeli elu selemi to komona to sali bantintani ya makasi me misala na biso ezo pusa na te pa manini bambongo tanga to pesa ngona koyoka na te tata nzambe alobi elu selemi ya kala batonga ki yango na koyoka na na kimia makelele za lakite me biso lelo yelu selema sika tozo kotonga na yiki yiki message ya papa ya lobi yelu selemi ya kala alobango deja kala makamboyo sipi na lobele yango yelu selemi ya kala tonga makina kimia makelele abeke za lakite na bazo solo na bango me biso yelu selema sika to tonga yango na pasi na kowelana pona nini yete pona nini ngai yama binini tango ebelemi tango epusani tola mukana pongi tata nzambe ya kosala likambo o nane sama na mukilite tokolobaka ezala kaka bongo balobaka kaka bongo me tozali kokende baye tokopesamela tango tokomona ngo na miso baye tokopesamela tango te me tokomona ngo de l'autre côté pamba te bisto binini tomona kimio na meso c'est bien beau. Nga pona nga na singi papa ki mon ame sote. Avant ki mon ame sote, fuba sa la simulation. Nengi to komo nga attentat de mani basa la simulation. To mi mon anana tout d'abord. Ki mon ame sote pa mbate, fout, ba stimule tout d'abord, to mon ane tout d'abord. Avant ki mon ame sote, po e debiso, po to banga. Pa mbate ki mon ame sote, se fini, et si li, biso mon to lingi to mon ane ki mon ame sote, oh papa le bine la yiswa, me biso lingi ki mon ame sote, batata mama to pika. Na yango lwa tolinki mona meso totambula kati na mibeko bolingo misala ya lobi tola mukana pongi tola muka tola muka totonga elu selemi kati na koyokana totika kowelana totika koswana totika kobunda soki totiki kobunda soki totiki koswana tokomona tata nzambe akofungolela biso akopesa biso esika oyo boyokani kozalaka tata nzambe nde akozalaka wana soki koyokani ezali te tata nzambe akimi yango abinini tango tokomi nango tokomi tango nini tolamuka na pongi batata na mamama tomoni papa na Brazzaville on pe bo interprete ndenge biso tozokanisela makanisi ya nzambe biso toyebi yango te yango nayo ezoba na biso nika totambola kati na mibeko bolingo misala papa akoki koloba nyonso me si baloba nyonso basymbolize na mibeko bolingo misala eske ngai nazali kati na mibeko bolingo misala yango wana totangi na Romain 13 tolamuka tokomi na tango nini oyo tango ya kolamuka tango ya kotika mabe tango ya kosalela nzambe pamba te tozali kotonga yelusalemi yelusalemi ezali kaka moko na mokili ya kala na oyo ya sika biso ali kotonga nzambe alati nzoto kati na mutu papa Simon Kimaonkiangani ye alobi ye azali Moïse te mpona atika biso na nzela koreki pesa ngai eminkwikizi
merci koreki. Nenge tolobeli nzambe molimo santo kati na biso nzambe lingomba ya molimo alingi pe biso ya tozala basantu donc toki na nzembo eminkwi kisi mbilankilo lembi wilanga mambo mame moyilonga fuku ye mwini papa simo ki mankiangani même na mboka nkamba lu selemi na ndenge lelo na mboka Brazzaville tongo pokwa maloba mama na likamoka za la kati na mibeko donc socle na bango batika ikotika na kati na papa diangenda mibeko bolingo misala matali biso bandimi toujours toyaka na ropalangana tuzangi bolingo yamba bini tola muka ere koki tola muka tokomi na tango nini tata nzambe azo kopesa biso temps azo kopesa biso chance wana pamba te to saisir occasion sinon te kozala na biso pasi na mokolo wana mama na likambo tata nzambe aza na kati na biso nini mpona tobika posana tobika kaka ase sacrifie atiki kitina bokonzi alati nzoto mpona biso kaka posana amema biso a la destination tobika papa alobi na biso tokoyokaka bato bakufa bazongi bato wana nani bakoma na bango te pa tene tokendelaka pamba te ekomeli na mokanda ya nzambe elobi nini na likolo ya au ciel ya dessus kuzulu kwene mazulu donc bato bakufaka o bazongaka donc nani bakoma mpenza te pa pata nzambe azalaka basukaka na katikati papa alobi donc tout à la profondeur wana bayeba kende basuka na nani bakoma te donc biso azopesa to chance pamete to se prepare pamete to koma epai na bokonzi na ye to vanda bokonzi ya likolo batata na mama soki tomipesi eza nango facile likambo soki olingi yango kosala yango donc ya solo ndenge tokolingaka banzoto na biso tolinga kosala malamu tolinga kosalela nzambe na solo pamba te nous sommes une famille ndenge tozali awa mabe kokomona na kati na biso te pasi ya moninga foto lata yango kozanga ya moninga foto lata yango donc lelo topesameli ntango batata na mama toza na chance oyo topesameli ntango oyo tose rattrape pamba te toyebi lobi te yango na tata simo kimaonkiangani ineses nuit et jour ya kote ya biso na beexemple ya mike mike kaka mokolo mosusu oko alingi afongoleli biso ya minene mokoso alingi abinaka moke me mama na likamisaka kati na mibeko bolingo misala bolingo mibeko bolingo misala yango na nde base yango nde mpona tomona bokonzi na ye mawane kaka monini toza koyunga na ti lelo donc lelo eza na biso epesameli biso ntango 21 ya papa simo kimaonkiangani o azali kosala biso rappel kaka posana ye nini tobika me tobika condition mini totonga eluselemi me totongeli ngo na modele nini ye nalobeli donc totonga ngo na koyoka na batata na mamama ya solo soki tolingi ya solo soki tolingi kobanda na biso bambuta na bandimi c'est faisable nzambe akotikaka baye oyo te bakolingaka basala lene na solo soki tolingi na biso ya soto batata mama tokobika soki tolingi donc bale eza na maboko na biso yango wana azali koteya biso na baforme nyonso azali kobondela biso moko moko epai tovandi pardon ayebi eloko nini oyo ezali kosala ezali kopesa ye kaka yango na tolamuka abide ntango tokomi tolamuka batata na mama eloko eza kopesa kaka pamba te owa avanse te spirituellement oyebi yango tosala effort tovandi tozali koyoka me tosala effort batata na mama bokonzi ya likolo bayeli biso ngo plateau me condition nini mibeko bolingo misala
Eza nango facile. Soki to lingi. Ah, papa se lo beza facile koma. Nzambe wabi yo rotele ke liki ya roti kakayete. Model to ye na tongwa lelo. Papa te mouta ye kat na banda kuna biso men. Namo limo. Lukwa te mini nzelo to pona. Yango to ye. Donc ya solo 50% to zana yango. Yango to ye batata na mama. Donc 50% to zana yango. Donc tokoro baksa 70 facilement. 70 abinini. Toto nga elu selemi. Papa yena ba chantier e belé. Ba chantier ne babi koma nango te sima sakuba. Mena abinini soki koyo kenezali na biso ba mbuta na bandimi. Quelque soit montant na makambo toko mata yango toko kitisa yango toko longa. Donc ba tata na mama di ba tokomi na tango nini. Tango ya kolamuka na pongi. Tango ya kotika mabe. Toza na tango ya bolimbis, tango ya réparation. Thème na biso nini tango ya bolimbisi mboka ya sika pe mokili ya sika réparation c'est-à-dire nga soki na kozara na makambo na bandeko lelo na silisa yango pamba te toto nga elu selemi na kimia pamba te na elu selemi bisengo ekuna ezali ezangi soki ezali kozela biso totiki bandako na biso na pamba te toye na mokolo malelo lelo tote yami Mokolo mayenga moye suto kote yama. Donc, nzambe aza ko sale biso grâce wana pour na toi avancer, pour na toi corriger. Le loi binini to la moka. To yeba to komi na tango nini. To zana tango oye, tango ya bolimbisi. Tango nini, tango ya kotonga elu selemi. Tango to tongi elu selemi, fama di poto kota na mokili asika. Paya tata nzambe, un jour égale à mille ans, mille égale un jour. Tout pèse militant ou batata na ba maman pour na tous se rattraper. Lelo, ils allaient l'obité. Pambate l'obi, tout ébite ce qui te recoma. Donc, tout la moukana pongi, pambate nzambe alingi biso. Pour ça, nzambe kaka tobika. Tobika. Bana ba Israël, na kozanga kondima. Je suis na Caleb. Bon obiso to kota boni. Le yangana posa na enini to kota koleka bana ba Israël. Yangana inesses nuit et jour, papa. Tango nyonsa se poumone. Pona biso to bika. To tika ne mabe. Maman le kamanya to tika kaka mabe. Mabe zana bandenge ebele. Moko moko sika zwa mana ebi likamuni ne oye ko saleke pasi ozel ko zong se sima pasi ezali ko zela biso soki totamoli ndenge nzambe alingite pasi ko zala papa lobi ko zala na nyonga na mutute Maman qui tout dit, nous allons la quitter. Ba papa, nous allons la quitter. Et ça, expression, papa, ça dit que l'obé là. Nous allons yambo en opé, nous allons yako l'anzame na solo. Tala papa, nous allons bien, ah, tu n'as pas de salle, nous allons prendre ma pamboli. Donc, biso, tout ça, les liens, on a le lingue boni. Donc, tu es, nous allons tous en haut, nous allons yamabé. Na banyongo mabeto longa na banyongo mabeto na banyongo ya malamu to sale la tata nzambe na solo pona ko se répéter te batata na ba mama nzambe azali na mawa mingi mawa na ye kana na binini pona to kota pona to sepela to sepela na bokonzi na ye condition kaka mibeko Bolingo, Misala, Yeyongone et Kangolo Nabiso, dans comment on a tata mali Monsanto, Amen. Samba. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel, donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours, pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin.
car c'est à toi qu'appartiennent tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, Fils, Saint-Esprit. Amen. Nous aimons. Banso se moyoka ni no man yanzambe era ka oyo epesame ni bino botambola nandenge koki ya kimondimi wanande ye asepeli Na bolingo nzambe ayaki ose Na bolingo tozwili mwana waye Na bolingo tozwi elimo santo Na bolingo tozwili ngombaniye Kombo ya tata mwana molimo mosanto paroisse de Paris Saint Denis oyé paroisse de Paris Saint Denis oyé paroisse de Paris Saint Denis oyé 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 bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani na kombo ya tata mwana molimo mosanto tokoti bongo na partie sociale Matea na biso ya mokolo ya lelo epesameli biso bongo na papa Selo Bilungu Edgar. Ye atangeli biso kati na mikanda miye kobanda na banzembo na psaume chapitre 1er verset 1er tina 6e mibeko ya atangeli biso kati na mokanda Exode chapitre 20 verset 1er tina 17. Pe mate anabiso ya kamati kati na mokanda ya épître de Paul aux Romains. Atangeli biso kati na chapitre 13, verset 11 à 13. Pe
Atindi biso kati na intervention na yena Amos chapitre 3 verset 3. Biso banso tolandi Mateya oyo tata Nzambe abongiseli biso na mokolo ya lelo. Tika ete abongisa mitema po ete moko na moko na mayeto sili koyoka to simba po yango nde ezali bilei ya bomoye kotambusa biso kati na poso. Leto sengi na ba pasteur na biso bo telemela biso po ete topesa bino mbote. Faki. Nioye Topesa ba papa pasteur Mbote na kombo ya tata mwana molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Merci d'être singé na révérend pasteur di Lubenzi ale kaliboso pour la suite à programme. Kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Tozali na esengo mingi ya kokuta na lisusu lelo Nzambe apesi biso cette opportunité to kokuta na biso banso tozalaki awa dimanche oyeleki tokute na baninga bauti na ba paroisse mosusu na Rennes pe baninga bautaki vacances bazongi banda na ba continent mosusu tibaye. Donc ezali na biso esengo mingi tata Nzambe asangisi biso elongo baye bauti na ba paroisse mosusu neti na Rennes tango bokozonga bo mema mbote ya biso ba ninga na bino na paroisse ya Paris Saint-Denis. Batata na ba mama, tokoyaka na esika oyo po na ko renouveler alliance na biso na tata Nzambe. Parce que Dieu nous a donné 6 jours et il a réservé le 7e jour pour que son nom soit loué et magnifié. Et fidèle à cette promesse, nous voici aujourd'hui réunis ensemble. Et quand nous nous réunissons, chers frères et sœurs, c'est pour que nous puissions écouter la parole de Dieu. Mais nous devons nous demander pourquoi aujourd'hui Dieu a voulu me parler de cette thématique ou de ce thème de l'amour? Ce n'est pas un hasard. Pourquoi Dieu a voulu aujourd'hui, pendant que je suis là,
mais parler du thème de l'amour. Et chacun de nous, moi y compris, nous devons nous poser la question pour savoir où j'en suis. Une auto-évaluation est nécessaire en tant que chrétien, en tant qu'enfant de Dieu, pour dire où j'en suis par rapport à cette thématique. Ponanini na mokolo na lelo, oyo na ye na ndako na tata Nzambe alingi kosolola na ngai, natina na bolingo. Soki mituni question anate, la prédication est collée d'une façon imperméable. Et kokota na kati na yo te parce que o mitunite. Mais tango na mituni, tango mituni, mituna nazali wapi. Ça la auto-évaluation. Est-ce que na bolingo wana, oye bazali kosenga, ngai nazali? Soki natie curseur de 1 à 10, nabolingo, nazali et sikanini. Tata, maman, soki to saleli ndengwana, avec une introspection, avec une auto-évaluation, tango nyoso toko avancer dans le processus de changement. Puisque bolingo bate yarabiso ango tango nyoso. Puisque bolingo tolobela kayango tango nyoso. Mais soki na mitunite, ponani tata Nzambe apesi lelo yo na papa diacre, thématique oyo yangwe kolekanga lokola mopepe. Tosa la curseur de 1 à 10. Que chacun de nous se pose la question de 1 à 10, où je me situe? Est-ce que je suis au-dessus de 5? Est-ce que je suis à 9? Est-ce que je suis vraiment à 10? Puisque Dieu veut que nous puissions être purs. Nzambe alingi tozala na maximum. Yangwana papa di alunga na lobi. Mbika isantu wangako. Bakoli saka mabete. Tata, mama, tango bazali kolo babolingo. Ngai nazali esika nini. Soki nalobye, bongo yako sala nini. Natango nazali kokoli sa mabe. Pona zwa nini. Yangwana batata la ba mama. Biso tata Nzambe alingi biso. Biso tozali ba vase d'honneur. Soki ezalaki tosenga lisusu ba nzembo, tokwaye kosenga nzembo ya mibale oyo yo dirija yembi. Mais j'ai noté quelques éléments, simplement. Papa alobi na biso, bana na uta na bino olikolo. Et c'est une affirmation, c'est une certitude. To uti epayi mosusu te. Kimbangis moye. To uti na tata Nzambe na likolo. Alobi ba na botie la ngai motema. Nakita na bino po bosali sa ngai. Yo ko sali sa Nzambe, yo zali nani. Papa Diangenda alabaki na biso. Boza la kina ngana likolo, na kitsibino na sepo ya kotonga lingomba, oyo moko kaka, oyo bakitisi na se. Tata, mama. Papa Simo Kimbangu, kiangani azali kolo batango, nyoso azali koteya. Alobi, yo mwana nangai, simba elembo na yo. Simba kondima na yo. Elembo ezali elembo oyo to utena ngona likolo. Ye alobi simba yango. Simba kondima na yo. Pona nini? Po ete ayebi alobi tokomi na suka. Alobi tokomi na porte. Liboso za kolo ba. Tango tozali ko pusana. Tokomi pemeni ya wenze. Tozali ko mona ba poso. Soko moni poso ya. Ya koko, sere toko mi pembeni. Alobi toko mi na porte. Tata, maman, to salaka, attention na liloba ya tata Nzambe. Dieu a créé le monde avec la parole.
liloba ya nzambe, liloba ya sa divinité. Tous ali ko zulango ndenge nini. Tango ye alobi to komi na porte. Quel sens donnons-nous à la profondeur de sa parole? C'est-à-dire porte lingi ko fongwama. Est-ce que ko fongwama po na ngai? Est-ce que ko fongwama me po na yo? Ye alobi po na ko kota na mboka ya boule biloko misa tokaka. Batei biso yango. Bolingo, mibeko, misala. L'amour, le respect des commandements et la pratique des bonnes œuvres. Est-ce que ngai nazali wapi yope ozali wapi? L'amour, c'est Dieu. Moi na nzambe, il faut za lokola nzambe. Donc il faut saler la bolingo. Et na alphabet ya nzambe, il y a d'abord l'amour. Et dans l'alphabet que nous avons, dans l'alphabet humain, il y a aussi les A. Si on n'apprend pas le A, on ne peut pas apprendre le B, le C, le D. On commence toujours par A. Nous qui sommes enseignants, nous le savons. Moi, nanakati na classe, akoye konarali boso A. Na lilobatata nzambe A égale amour. Sokinga nazana yangote et le reste alors. Tata, maman, tozo ango lokola lisekite, tolongo na mabe, poete tango ekoki. Mokanda na Hébreu 10, de 23 à 26. Toko maka kananda ku toke ne rotanga. Hébreu 10, de 23 à 26. Naibi kebana na biso, souvent toyaka na ba Bible ete. Toyaka na ba Bible poto tanga. Elobi, retenons fermement la profession de notre foi. Retenons fermement la profession de notre foi, car c'est lui qui a fait la promesse et fidèle. Ngai na yo topé sa promesse na tata nzambe, toko landa yeti na suka, toko sale la bolingo mibeko misala, pe tozali na confiance e pa ina ye. Il faut to honorer promesse na biso, puisque Dieu est fidèle. Tango alobi, balinga balinga te, toko longa. Tata mama, soki to saleli bolingo mibeko misala tokolonga. Et alors ngai na yekolaka aya bolingo te. Na kozala wapi? Papa diakre alobi yango, ngai mutu na yokonaka na moninga te. Ngai mutu na kati na ndako na yokonaka na tata te, na yokonaka na mama te, alors que nous avons scellé l'alliance par un oui. Mais na tata nanda to solo la raté. Tata kota rakei mama koti pa imosusu. Nga ikutu na zalaka na yeka po bana bazali. Tata mama. Moninga oyozali na ye, oyazali moitié a yo, mais oyoka na kana yete. Mais tango nini oyoka na moninga na libanda. Nzambe alobi tolongola nyonso ya mabe. Soki tolongoli yango te, c'est que Satan azali na kati na biso, ye alingi tobunga Satan kolinga te, yo mwana na nzambe obika. Yangwana tata mama. To banalize te, ah bolingo yango, ler nyonso bolingo ler nyonso. Ça c'est la banalisation oyo Satan azali kotia. To sale la yango poete tobika. Moto ezana bolingo te, ezana mibeko te. Puisque mibeko ezali bolingo, linga nzambe na yo, na mobimba na yo, dans toute ta plénitude, pe linga moninga na yo, ndengo milingi yo moko. Eske nga na kolinga ka moninga, kanda oyo na kanga depuis 10 ans, 12 ans, nazana ngo kakateti lelo yo. Eske biso na ba koral toroyo kanaka, biso na biso ba pasteur toroyo kanaka, biso na biso bandimi toroyo kanaka. Kolobate a e kosala nini. Yangwana tata mama, to sala vraiment, to yi kampiko. Nzambe alingi biso alobi,
moto ekomi na suka to komi na suka ya likambo moto na moto a milengele poete ye alobi oya kolonga te ezali kaka bozoba na ye na tango yo tata mama Satan rod Satan za na kanda makasi po ayebi ke tango na ye sili babuki ye maseke nyoso sili me alingi ko kende ye mokote alingi ke ngai na yoto tsiola na ye. Donc vraiment to sala makasi ne to lobi to tanga na Hébreu 10 23 26 et to bakisana 1 Pierre 5 1 Pierre to pesa na kamayele 1 Pierre 5 de 8 à 11 yangwe ko lendi sa mateya papa selo apesi biso Hébreu 10 de 23 à 26 1 Pierre 5 de 8 à 11 biso tozali les vases d'honneur oyo yo nzambe azali ko lengela nous sommes les privilégiés de Dieu. Nous sommes les privilégiés du Saint-Esprit. Po azali na biso avandi na biso azali ko te ya biso aboyi te ngai na yoto bunga. Mais potobika il faut volonté ezala. Nous devons nous impliquer personnellement. Puis ça ne se donne pas, ça se mérite. Tozali ba vase d'honneur. Mais vase d'honneur et koko mape vase de terre, vase ville. Soki ba saleli yango malamu te. Yangwana tata mama to rokene mosikate oyo to yoki yangwana to salela pona lobiko na biso na ba communiquer e pesa meli biso moko e pesa mité na révérend pasteur dimanche prochain tozali na matondo dimanche prochain tozali na matondo to bengi dime. Ba enveloppe et pesamaki depuis mama yaki ezalaki na mesa. Soki yango ezali tokosenga na papa diacre wavewa ki atiango lisusu na mesa. Soki ba enveloppe kachete ezali te a partir yandaku prepare enveloppe na yo. Po ete dimanche prochain tokozala na matondo. Voilà, wana ezalaki point. Oyoyo tolingaki tobakisa na mayemanso oyoyo bapesi biso na mokolo ya lelo. Tokokende mosika te soki makambo mosusu ezali tokozanga te kobakisa yango tosilisi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosantu na kombo ya tata ya mwana molimo mosantu. Merci bokolimbisa.
Thank you.
Alléluia.